Caricature ya lelo Jesse Djemba pété na biso ya casquette na kokontiri ntiri ba beti di solo nini bola na caricature. A kenaki kota la vie le kombe vie afandisa na ema solo awa na kati ya Kinshasa depuis ya salaka crise pona mwana na junior asu tukaboye ba beti porte sentinelle afungoli koka mwa karmo kwa mystique e koti na kati ya lupangu yoka klaxon. Pi pi pi. Le vieux Lokombe a moni yango fo directement à Telemi bino boyebika ba père kala ndenge bazalaka malamo kwa tuni yonani oya ko bete ba klakso a pimpi oyebite nako oyo e ya makaba député belé na bakonji yonani papa ngakombe na presse de partout angola mi kili pamba pamba logo la mwana na yo akutana ngai ha bongi déjà vietala ngali sekite Monika na ngaoyo, ego peata 3 benzula. Logo amon na kutena ngai, bobongi deja. Papa Lokombe kamwe pe atunye lisusu. Tobongi, ye muta yambaka ba ministre na ba député, kasi presse de partout a yebisi ye kia bongi. Presse de partout a continue ko explique ye. Si mana yamba ye ko laka vie Lokombe, vie, Nako bongi sa vina yo. Nako ya samedi pona predot mba amoko mba la moko. Au revoir chéri ya moto mba. Yo ka vye Lokombe, tension kiti ye. Afani na kiti pema. Papa tiri tiri, jene mo alobi. Ako bongi sa vina ngayi. Ah! Yo ka vye tiri tiri nenga explique ye. Lokombe, yo ka, dika kulanda bano hoyo. Bate la santé na yo. Koka moi, prince de partout aligné à Bongisa. Papa assis à Bonga. Koka moi les sous-sous. Piora, piero, pio, pio.